Mpe na mama Fia, chef sonnerie, chef mama Lima, DJ Sam Mamona, maître d'école ya mama Ni. Yenge vatoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge vatoto. Nasepeli makasi mpo boyoki mbela na ngai, bilenge ya mboka. Bakoko batika nsango, sango yango elingi ekomela biso na mboka. Solo, ezali sango nini? Ezali motuna malamu, elenge mwasi. Kati na biso na sosoli malamu, bana ya mfumu mpe bazali. Boyokanga malamu, likambo ya motuya ezali nini? Esengeli na biso bilenge tokanga. Bakoko balobaka, na mikolo ezali koya, mboka na biso tungulutungu ekokota na bambota mibale. Boyokanga malamu, bakoko baloba, mwana moke abetaka mbunda, bakolo mpe babinaka. Kasi babosana eloko moko: mabina bakoko oyo bakolo babinaka ewutaka wapi? Solo, olobi yango. Ewutaka wapi? Boyokanga malamu, bozala na bokebi, bilenge. Naza koloba yango mpo na bato nyonso, ata na liboto ya ngai. Mikolo ezali koya, mabe kokota na mboka oyo. Tata leki, ekosengela na yo ososolisa biso malamu, pamba te tozali na boyebi te. Bilenge ya mboka, ngai mpe nazali elenge lokola bino, na bokeseni ezali na esika moko: ngai nazali na bwanya. Tata ya leki, esengi nazosososa biso na masasi nyonso osili koloba na biso awa. Motuna nango esili kozala nini? Elenge mobali. Tata leki. Motuya ya makambo nyonso euti kolobama awa ezali kobatela lobi na biso na ya mboka. Sosola malamu, atako nga moko nayebi te ekobanda na libota ya nani, ekokɔta na esika nini. Kasi ntango makambo ekokoma, eloko na kosenga na bino, bobanga Nzakomba, tobanga Mokonzi Yesu Kristo, totosa malako na ye, pamba te lisakoli ekoyaka na mikolo ekoya. Bato bakokangola mboka oyo ezali basali na Nzambe. Bakowuta na mboka bapaya, bakokwea na mboka oyo. Kasi toyebi ntango te, mokolo te. Yango esengeli na biso toza na ekenge. Tata leki. Loba na yokana. Soki bakoko na biso ya kala balobaka makambo oyo olobi lelo, mpo na nini ozali kolobela biso na ntango oyo? Soki na kososola malamu, elingi koloba ete makambo wana ekosalama na ekeke na biso to na ekeke to na mikolo ezali koya. Motuna malamu, elenge. Kombo na yo nani? Elenge RK. RK. Boyokani nga malamu. Ezalaka mokolo moko moko ya fumu ya mboka oyo ya kala ayokaka lisakoli oyo, atako fumu tata na bango ayebi makambo oyo, kasi nzela ya kolobela bilenge ezangaki ye makoki. Boyoka ngai, alobaka boye: na mikolo ezali koya, mikolo ezali koya, yango mikolo ekomi, yango oyo oyo tokomi na mikeke. Mama na likambo ezali nini? Mama na likambo ezali nini? Bilenge, makambo oyo nyonso elobama, ntango nango esi ekokisami. Kasi atako fumu ya mboka, atako liso ya mboka, bakozala na makoki ya kopekisa maboto oyo mibale te. Papa leki, yenge kuzulu. Wana libota nini? Yenge vantoto. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Tata leki. Soki nasosoli malamu tata leki, makambo oyo olobi na biso ezali likambo oyo bakoko na biso ya kala basalaka, nde biso tokofuta yango to likambo nini? Mwana na mfumu, nayoki yo malamu, ezali bongo te. Na motuna elenge mobali atunaki, kombo na yo nani? Elenge. Elenge mobali la foudre. Ah, yo nde mwana mama kulutu? Iyo. Malamu. Na ebandeli nayanolaki bino boye, nazali mpe elenge lokola bino, kasi bokeseni ezali bwania. Yokanga malamu, elenge ya mobali na foudre. Mpo na libota, elenge mobali, nayebi te, kasi mpo na koyanola yo mwana na mfumu, ezali likambo te ke bakoko na biso nde basalaka mbeba, nde na ekeke oyo esengeli na biso tofuta mpako te. Mama na likambo ezali lisakoli oyo elobamaka pamba te bato basosoli mboka na biso kimpoko bofulukisami ezali yango, bakoluka bandeko mibale bakobebisa. Ntango bakobebisa bango mpo mabe ekota na mboka. Nabosanaki likambo moko, boyokanga malamu: bato bakokufa, bilenge bakokufa na kati na mai, na kati na zamba, makambo ya ndenge na ndenge ekosalema. Tata solongo akokufa te. Esengi te ezala bongo. Kapete. Yenge vatoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge vatoto. Esengi na bino bozonga na bikuki na bino, kasi yokaka malamu, kopanza sango te. Nasololi na bino mpo ete boza bilenge. Bomba sekele, bomba sekele, bozonga na bikuke na bino. Esengi na biso toke. Mange bakotama ntino. Mange na ngoda ngoda. Nayoki oseba mpe koyoka. Eki oseba. Nayoki loseba ya ya boni. Bolamuki. Eza pasi. Malek. Makulutu. Oyela. Kale. Hey, kaka ya mpozo okomaka be monene. Makolo ndeki makolo. Nalobaki na ngonga mosusu mpo na kokitela nzoto, tokei jamba na mikolo minei, tokei jamba to tokei kuna na ngambo ya tata kuna na Equateur. Yo ozalaki na ngai, nakoki kokumba yo mpe na Equateur. Tokei na masuwa. Sika ojo otombolaka ba libate ya mbisi, ojo otombolaka mpo ntango toza awa te tokende, okei Kisasa wana oza na motuka, aza okei Kisasa oza na motuka, to mpe tokei na biso, tolongwe na Kimpoko awa te. Ngai nazali mwana Kongo dia Ntontila, nayebisaka yo yaya. Ngai naboyi Kongo dia Ntontila, ngai mpe naza, ngai mpe naza Kongo dia Ntontila. Yo tiaka lokola na ngambu moko te yaya, na ngambu moko. Bongo lilambo eboni kuna, bana? Bana baza malamu e ya yo mwana beau garçon nde moto azwaki nyama zamba, tala monene. Abomi nyama? Nasosolisa yo. Na nini? Na motambo? Abomi nyama na motambo, akei mpe ateki. Bakomesa basombi bongo atindeli ngai nyama te. Atindeli yo nyama te, akati Oyo nini? mbongo, alobi oyo mbongo opesa mama kulutu na ngai okende kotikela ye na ekuke na ye. Nakomi kozwaka mbongo. Ah, aza mobali ti. Bana bakoli. Bana bakoli. Bana bakei. Nayaki kaka kotikela mboka mwana na yo. Eh. Ekei makolo ezosala pasi. Eh, boga se akomi mobali. Akomi mobali mpe kopisaka mbongo. Wana soki opisi ngai boya moko otikali na mingi ti. Ekilanga ye alinga mbongo. Te. Via bonde. Ye aza mwana na yo. Likambo te. Ntango alobi pesa mama kulutu, ngai nalobi nakokende malembe malembe. Atekaki yango na boni? Ah, nayeba mpe talo. Yo oyebi talo te. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge vantoto. Okutani Akende. Okutani na elanga o. Bongo tazaki. Ah, aza bien. Eh, yo kokende mai te. Bana na yo ya basi nde moto bakendeki batoki na sukoli na ndako. Bakei mai te. Eh. Eh, pisa bango oyo bate kutu atindeli bino bate na bogasa. Boni ya ngai mpe nayoki makelele. Eh, bango mpe bakendaki. Bake mai to bakela. Te bango bakei elanga. Ah. Opesela nga bango mbote o. Eh, tininga nga te. Eh. Beau garçon. Wana mama na yo ajoyaka kisa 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 kisa. Beau garçon abomi nyama jimbongo. Mpo na ntina ya likambo nini? Te oyo na ngai bajaka te. Ngai mpe nazali na bana mibale. Kisa aza wana, nkakela fuda aza wana, sika ya to ya lokwa moto moko aya lokwa komeka na moko boye aya komeka ngai. Bongo garçon, moto azwaki ye moto azwaki nyama ye moto azwi mbanga na maboko na ye te wana dote yako te kake fude yako te bolingi timba bolingi timba bolingi timba bolingi timba bolingi timba bolingi timba. Ebutu bwendi bameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Ebutu bwendi bameza Umosi unakunde kula mukabudya milonguki. Enanye Yuda kaka undie kole kwa Mama obongisa bakoni na okoka na ngai te bakoni ya moke. Yoka bo. Ekota na zamba buka bakoni mosusu. Nabuka bakoni po. Moto atoko yoka ngai. Bandeko. Na mbuta toko. Banda lelo. Mutu moko te. Nabandeli lisusu, mutu moko te akoki kokende na ndako, akende na ekuke ya yaya, yaya na ngai. Nakanisi boyoki. Mama. Lisusu nabakisi. Ngai nalobaki na kake yebisa grand na yo to ete lelo nazalaki na mposa na bino. Lidia ojo oyoka ngai? Naoyoka mama. Ta sœur? Mama. Bofungola matoi na bino. Moto soki azangi bolingo epai ya ndeko na ye, moye mpe ndeko na ye alinga ye eyali te. Yango ngai nalobaka bisa boro jwa boro. Na mboka oyo boyebi ndenge tobotamaka, boyebi te. Yo! Mama, obeteli biso kaka masolo ti. Mama Leki Via na Noko Belge. Eloko nyonso ekowuta na ekuke wana, ezala ya kolia to mpe ya komela, moto moko te, moto moko te akoki kolia yango. Mama na ngai, ata komela mpe te. Mama, esengeli nyonso soesa biso malamu, pamba te ye azali mama na biso. Yo ozali kopekisa biso ete tokende na ekuke ya mama kutu na biso te. Solo likambo yango ezali nini? Ah, likambo ezali, ngai nayebi ntina. Yebisa biso. Ntina ezali moko: bino bozali bandeko na ye te, boza bandeko na ye te. Moto azali ndeko na ye, ngai ye. Moto azali leki oyo alanda ye na nsima, ngai ye. Nzambe ya bakoko. Ngai na ye, makanisi na ngai na ya yaya na ngai ebalanaka te. Esengeli na bino mpe bana na ngai, makanisi na bino na ya bana ya yaya na ngai ekoki kobalana te. Nakanisi boyoki. Kake naboyi te, bato oyo otangi wana baza bandeko na ngai, mpo tobimi na kondominikali moko, kondombilikali moko, kondombilikali wana motoru moko. Yayaka, yayaka, Christian dozekami yo, fungola nde matoi na yo. Balobi moto alingi yo te, yo mpe kolinga ye te. Moto aboyi yo mpe boya ye. Iya aza mona mama na ngai, nakobezi ndeko na ngai, nati ye mopanzi. Kasi viya lokola amoni te ngai na bango tokabwana tata, tokabwana tata, azwa ngai lokola mbanda, azwa ngai lokola mbanda. Tobotami mama na biso moko, bango na tata na bango, mpo ngai nde moto babotaki ngai yambo. Apati ya lelo obelelo mweza alobi eyali te, okendaka lisusu epai ya maleki na bino biya te. Mama, oyoka ngai yali dia moto otiaka monoko lokola ncombo, oti jolo lokola mumpe. Motu moko te mpe mokolo moko te. Mama, mama. Solo ezali mpasi, ezali mpasi mingi kati ya ntima na ngai, pamba te ye azali mama kulutu na biso. Ekosengela na ngai nakende kuki ya mama kulutu, solo ngai nakoyeba soki ezali nini. Ya solo yaya, ekoki kosala ata mokolo moko te. Ekosengela na biso tolanda makambo oyo mama ya biso azali kolakisa biso te. Mpo ani tokokabwana? Boyoka ngai malamu. Meta, moto moko te akende kuna, moto moko te akende kuna. Tokokende epai ya noko. Mama. Yo moto oyo oza na mpunju lokwa natia nkombo nini? Mama, sososa biso. Keba. Tokende pa mama via te, sabu na yiki. Ngai moto nabota bino te, yo kotuna ngai mituna mpona nini? Sososa biso. Sosolisa biso kaka te. Ngai naza mpe na eloko ya kosososa bino te. Ngai makambo na bino nakokota yango te. Ngai nakotisi bino nyonso. Bokotisa ngai te. Nakotisi bino. Naza ya kolemba te, kokotisa ngai na makambo wana te. Soki bino bokokota, bokota ngai te. Dote. Mama te, ngai esi nalobi. Dote. Tala ekunde bakokota. Osososi biso ete totya lisusu matambe na biso te epa mama leki. Solo toyoki yo mama, yambo ya kondima makambo nyonso oyebisi biso. Asosolisa biso malamu makambo oyo ezali koleka. Yango ezali bosolo ya ya ngai. Solo ozwi likanisi ya malamu, pamba te noko na biso ye akososolisa maye nyonso ezali koleka epai ya mama na biso mpe ya mama akutu. Eza bosolo yaya na ngai. Ngai nakokende esika moko te. Solo ndenge ngai navandi awa, natelenganisani makanisi na ngai. Mama ye azali mokolo, ayebi eloko nini oyo azali koloba. Esengeli na biso tolanda maloba mama oyo azali koloba. Moto akende epai ya noko te, moto akende mpe kuna epai ya mama ya mokolo te. Esengeli na biso tolanda maloba oyo mama alobi. Ngai nakokende esika. Ya solo sela, motuna ezosala su malamu te. Sela, yoka ngai yaya na yo. Esengeli ososolisa biso. Mama. Bana na ngai, ngai nazala na problème to likambo ya kososolisa bino te. Ngai mama na bino ya boti bino. Moto oyo alingi. Alingi mere te akolinga bafise na ye. Eh? Mama. Mama. Obe mondelo kae kae moto akende kuna te. Ebongo soki ba bana ya mama Fia batie makuku. Matambe na bango awa. Tosala koboni mama. Tokoyamba bango te. Oh! Ah, mama. Ngai naza alobi. Oh. Te bokoyamba bango te mpe bino botia makolo na bino kuna te. Oyoki ngai? Yoyaka oyo ekuta okende mai. Yoyaka oyo ambo. Kati wana te. Oh. Ezali likambo nini koleka na kati wana ya mama leki na mama. Kaka pamba boye. Toki matambe na biso mpe mama leki te. Okende malamu e. Yenge batoto. Yenge kuzulu. Yenge batoto. Eh, moninga, biso okomaki na elanga tongo tongo. Eh, malamu e. Toleki yo. Talaka e. Akebinaka wali bale bale bima bale bima. Moninga nzembo wana esalaka ngai malamu ntango nyonso mama na ngai ayembaka yango na katikati ya ekuke na biso. Soki alamuki na ntongotongo aza koyemba yango. Moninga tika solo yango olingaka yango? Ah, nalingaka yango mingi moninga. Moninga tika, ezalaka nzembo moko kitoko. Yenge batoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge batoto. Bilenge mibali bouti na liziba. Solo touti na mai, touti kopepa mbisi. Ah, ya solo. Biso mpe tokei na ebale. Toke kosala mwa mosala moke ya kosukola basani. Nzambe akoki kozala na bino. Azala mpe na bino, Nzambe ya bakoko. Baya kozwa mbisi na nga o. Eh, na butu kaka esika tomonanaka. So bilenge mibali oyo bazali malamu. Kima na ngai esepelaka na bango. Oh, yenge batoto. Yenge kuzulu. Eh, mosala malamu eh. Yo naluki penepene ya bilanga na yo na moninga na yo wana. Bobuki biloko nyonso. Nayebisaki ye abuka ndambo. Nga na kokende kozwa ndambo lobi. Makanisi ezali kotambola na ngai ete ntambo mama alobaki na biso. Eza kolekela makanisi na ngai. Mpona nini mama azopekisa biso tokóma na ekuke ya mama leki te? Ah, Tansel, yango nde likambo ezali kokamwisa ngai. Mpona nini tokóma na ekuke ya mama leki? Navandisi mama na ntongo awa, ngai nalobi mama, sosolisa ngai eza nini? Alingi koloba te. Alobi alingi komona biso te, ezala ngai yo na bayaya. Matambi na biso epai ya mama kuna te, mama kuna te. Solo boniboni likambo yango eza nini? Nga nakokende, nga nakolanda mama te mpo ete bazali bandeko na biso. Ah! Bandeko moko toza na bango na kati ya mboka oyo ezaka obe bango. Tala makambo. Soko to Yo kokende wapi? Yo tasa. Na ekuke mama leki. Okokende na ekuke mama leki. Pamba te ozali kososolisa biso te. Yo oza matoi mangbongi yo okoyoka ngai te. Sosolisa biso toyeba likambo nini eza na kati na bino mibale. Yo olinga obeta mo ndenge na ngai? Mama. Ngai nazopekisa yo mpe yo ozoyebisaka ye makambo te ngai nakokende wana libota na biso maleki na ngai ye moto abotaka. Mama, ngai naza solo na bilanga na ngai na meta kuna. Tokokabola yango ndenge boni mama? Yo okokende te. Tokokende na bilanga wana kotia mondelo na keike mpe yo okokoma lisusu kuna te ngai moko nakokende. Biloko na ngai na zela. Biloko ozalaki na zela. Kokabwana ekoti na bilanga mpe ekabwani. Kasi ezali epai na ye. Eh? Mama, bakokabola ndenge nini? Boni boni bakokabola bilanga mama. Ya. Ya. Mama. Bolingi botelemela ngai? Mama totelemeli yo te mama, yo oza mama na biso, tokoki otelemela yo te. Mama sosolisa biso kaka. Te ngai natuni lisusu bolingi botelemela ngai? Bolimbisi mama, totelemeli yo te mama. Lisuko na bino obelelo. Moto oyo akumbaka temi na bino ngai. Moto oyo mpe abotaka bino ngai. Moto akotelemela ngai aza te. Ngai nalobi na bino te bokokende kuna te. Mo. Oh. Kasi oyo akomekama. Mama, ozo kososolisa biso te tokoyeba ndenge nini mama. Kososolisa bino yo nconga awa ngai nabimbola moto te. Nana akangi ndako oyo pesa ngai fungola. Ngai nakososolisa moto likambo te. Kasi nalobi te bokende te, bokende te, naboyi, naboyi, onya. E butu bwendi va meza. Umosi unakundekula mukabudia milonguki. Tata na ngai, nalingi oyebisa ngai makambo oyo ezali koleka na bamama na biso, ezali kolekela biso bana. Bokolisa biso bana na bolingo. Mais mama na biso na mama kulutu bazali konongwana konongwana na biso bana bokotisi na kati. Tata ezali kosala biso bana pasi. Oyebisa biso eza nini? Emalaka yo fanda malamu. Nazala na makambo mosusu. Eh, oh. Mama yo ozangaka makambo te. Ngai nazangaka makambo eh. te mpo naza mokolo. Biso mongo alobi nkuna tanaki wayenga mbafecha. Mwana moke akutaka mokolo na to apesaka moto. Na yango nabandi na mboka oyo mingi kasi boyeba te maalaki na bino vi aza ndoki eh? ah, ozo ngai kongo mama leki via via aza ndoki oh. Na yo mpe tata na biso ozali komona mambo ezali koleka oyebi yango to oyebi te ezali kosala biso bana mpasi yango wana tata na ngai ye liboso na yo tata oyebisa ngai nini ezali koleka tokomi na bokabwani makasi bolakisa biso boye te biso na bana ya mama kulutu tozali bana be moko Bokabwana ekoti na kati eyali kosala biso mpasi biso bana toyeba ezali nini tata. Yango amoni ngai lokola najo otambolaka na bekimo bekaji ngai na ye esimbaka te mpo ye alukaka ngai kasi moyajo ya ngai eyali te sikasaka moto aluki mere ajui ye takotala nani oh, bana te mama bana te sikoyo nayebi ntina oyo oboyaki totya matambe na biso na ekuki ya mama leki ezalaki mpo bomba biso mama leki azwa biso te yaya christian mama aza na posa na biso azolinga ete abomba biso. Na mayele na bango ya mikolo. Christian mwana na ngai. Kake. Mere moko te alingaka bana na ye bakwea na mabe to na mbeba. Kalakala wana bolobaka na biso yango te. Mpo na nini lelo bolobi na biso kazali ndoki? Mpo nayoki mpe namoni oza mayele, oza bana na ngai. Nayebaka te mpasi oyo mpasi oyo yeviya amonaka mpo na ngai. Hey. Ngai nayebi te. Solo, nalandi yo na bokebi mpe na mayele nyonso, kasi nakosenga na yo okitisa ntima mpe fungola matoyi yoka ngai malamu. Ngai mpe lokola nazali kokamwa mingi, pamba te wuto bokoko na biso toyebi mabota oyo ekabwanaka eza mabota ya kitata, mabota ya kimama bazalaka lisanga, ata mambi eye ndenge nini, ata bandongwani ndenge nini, bazalaka kaka esika moko. Kasi nazali kokamwa libota oyo ya ntima na ngai mpe ya yaya na ye, boyokani ezali kozala te. Na yango mama, esengeli tokobenda bandeko na biso matoi, bandeko na biso ya basi, esengeli kobenda bango matoi, bango bayokaka na pasi. Bango solo ta sere na Lydia nakobenda bango matoi, ebongi na moto ayoka. Mokolo azala se mokolo. Maloba ya mokolo elumbwaka nsolo, kasi ebimisaka makambo ya malamu. Ndeko na ngai aza mwana mama na ngai, kasi alingi ngai te, alingi mpe bino te. Joka ndoki na ye nde ejosalaka mosala. Eh? Mama. Eh? Toyoki yo. Kasi ngai nayi na motuna. Kindoki ya mama leki via. Noko ayebi yango? Kake. Koko na ngai alobelaka nga boye, mboka nyonso bamikolo bakokenda mpe bilenge bakosala nini? Bakoyingela. Biso tokokenda, bino bokotikala. Ngai nakoki kolinga ata mokolo moko te natika bino na mbilinga-mbilinga na libota oyo ezali moko. Kasi pasi na ngai, nasololaki na molongani na ngai mpo na makambo oyo, apesaki nga eyano ya malonga te. Kasi naliki na nguya ya bakoko, molongani na ngai akotalisa ngai kondongwana wana ezali kowuta wapi. Kitisa motema, bokota makambo ya mama na bino te, botika kondongwana na bango, bino bozali bana. Mama. Nakoyanola yo, kasi soki oluki mituna mingi mingi, oza mwana mabe. Na moto na yo to mito na bino, oyeba te eki na ngai via azala na liyoka. Yango wana nabanza boyoki. Eh? Toyoki bango. Oyo azala na matoi ya koyoka ayoka, oyo mpe azala na motema ya kobomba abomba, oyo mpe akomona lokola mashaki te mama ajo asekanaka asekana. Oyoki ngai malamu? Ingeta tata na ngai, zonga na moke. Tata naki kosala bilanga na kati kuna. Okei na Kongo te, ozali na eza deja kuna. Kopa ekutela yo kuna te. Yenge Vatoto. Yenge Kuzulu. Yenge Vantoto. Mama, mosala malamu. Mwana ngai, moke moke tozali kokoba kosala mosala mpo te bapondu na biso oyo ndenge bakobota malamu. Namoni mpe koto liziba matiti eboti mingi, mama na ngai. Liziba oyo tosilaki kolongola bambisi, esengeli na biso kobandela lisusu kobongisa liziba yango. Yango totiki yango boye. Mama, ezalaki na likambo moko ezali kotungisa motema na ngai na moninga na ngai RK. Yango tokokaki kovanda kimia te, tolingaki topusana pembeni na yo, osila kososisa biso likambo oyo ezali kolekela mabanzo na biso. Likambo nini, mwana na ngai? Mama, oyo ezali koleka na mboka oyo, tozali bakufi miso te, bakufi matoi mpe te. Tozali komona nyonso ndenge libota mibale ekondongwana na kati ya mboka oyo. Nde moninga na nga Faso nalobaki ete te, natoki kotuna mama kulutu te, totuna mpe mama leki te, lokola tomoni mwasi ya noko ya yawa. Yango tolobi ete totuna obe ye, pamba te ye nde moto akopesa biso biyano malamu na mituna na biso. Mais mwasi ya noko ya pasi ezali nini? Soki esalamaki ata mokolo moko wana, tokoki koloba ete ezali libota bazali koswana, bakobongisa. Mais ezali kosalama mokolo na mokolo. Yango tolobi tokutana na mwasi ya noko asosolisa biso. Est-ce que ezali koswana wana ezali mpo na mbisi to mpe mpo na nyama? To mpo na elanga boko boye? Likolo ya nyonso, mwasi ya noko, totuli na ndenge ya mabe te, mama. Nzambe ya bakoko, bilenge mibali, namona basongisongi ya basi, kasi lelo oyo Nzambe amonisi ngai basongisongi ya bana mibali. Makambo oyo bino bozo koloba na minoko na bino, bozwi yango wapi? Bilenge ya mpoka, botika kisongisongi. Oyo ezali libota na ngai. Wana azali tata mwasi, bango mibale bazali batata mwasi ya bana na ngai. Boni boni bino bokoya komona bango ke bazali koyokana te? Likambo nini oyo bino boyoki? Oyo litoi na nga eyoki te. Mwasi ya noko, makambo ezali koleka na mboka oyo nyonso, biso tozali bilenge ya kati ya zamba oyo. Bisika nyonso totambolaka, ezala na mbisi, na liziba to na elanga, bisika nyonso ezala na kati ya zamba, mboka mobimba eyebi ndenge famille mibale ekondongwana. Nani ayebi yango te, mama leki? Bilenge mibali, bilenge Obengi mibali. biso basongisongi, kasi toyei kotonga te, mama. Tomonaki yo mokolo, tolobaki te topusana na place na esika ete totonga, toyekosola na mwasi ya noko. Mama, kasi likolo ya nyonso, oyebaka ete biso totongi te. Tolobi kaka bosolo. Tokomona Yenge. Yenge kuzulu. Awa tona kopesa te, papa. Okende malamu, basongisongi ya mibali. Mama, bana mibali. Mwasi ya noko, toyebi. Bilenge mibali oyo ezali komona bazali basongisongi, bazali kokota makambo ya mabota ya bato. Wana ezali libota na ngai. Bango bakokota makambo wana, bakozwa solution etali mpe bango. Mama, wana ezali ndenge ya bilenge mibali mibale ya mboka oyo balingi kaka kolanda makambo eleka na bikuke ya bato, ya bikuke na bango bato balandelaka te, mama. Tika bango bakende, tosala mosala na biso, zambi tokozonga mpo tokende kolamba. Kolanda bango te. Ngai nalingaka yo, kasi mpo na nini olingaka nga te? Nga mpe nalingaka yo, kasi nalingaka yo lokola elenge nyonso ya mboka oyo, lokola molongani te. Yenge batoto. Yenge kuzulu. Yenge kuzulu. Yenge batoto. Yambi bino. Noko. Naza koyoka yo. Ezali na likambo oyo ezali kotungisa biso, koloba ete ngai na baleki na ngai. Esali mwa mikolo misato to mibale oyo mama na biso avandisaki biso mpo na koyebisa biso ete biso tozali lisusu na makoki ya kosololaka na bandeko na biso te. Etungisaki ngai makasi. Naza na molongani na nga. Ah. Nga mpe naza mobali te. Naboyi te. Na mobali oyo ozoloba na ngai ntango mosusu kutu nga naza mobali kitoko basi ebele na mboka oyo balingaka nga kasi ngai nalingaka bango te nalingaka kaka yo tala mobali naza mobali kitoko nayebi ngai moko nandimaki yango te me namonaki eloko ya kosala te Ya na ngai, na kati yo maloba te. Noko. Naza koyoka yo. Ntango mama na biso azwi likanisi ya koyebisa biso ete tosolola na bandeko na biso te, biso tozali bana. Tozwi likanisi ya koya kovandisa yo noko, mpo yo oza noko na biso, oyebisa biso nini ezoleka na libota. Tokoki kovanda mwa ngonga moke kaka. Esengeli na ngai nakende elanga. Loba mba. Ngai kutu naza na mikala ebele ya kosala. Nasombaki eh, ndunda. Nayebi ndeko na ngai maloba mokie oyo balobi yango mama na biso ayebisaki biso mpe yango. Ah, ya solo noko. Ah, yango ezali bosolo noko na biso. Ya solo wana? Pamba te mama na biso asosolisaki biso ete bana ya mama kulutu na biso na biso esengeli na biso te tozala esika moko. Ah. Esengeli na nga nakende kolona. Nga mpe nazokende olona na bilanga na biso. Mais ozalaka mwasi kitoko. Matondo. Mhm. Soki tolingani mpe ekozala malamu mingi. Esengeli te tolingana ngai na yo. Likambo somo. Seke diambo. Seke diambo. Na otuni yo bapesa yo ata mai omela. Nazali mpe na manioko na kati na ekuke na ngai, solo napesa yo. Eza likambo te, nakokamata soki nalingi nakende. Via, likambo nini yo na ndeko na yo? Likambo nini babongisaka te mpe esilaka te? Eloko nini boza kosala ngai? Ngai ndeko na bino ya mobali naza konyokwama, bino bozali Via, yebisa nga eloko nini boza kobolela na ndeko na yo ya mwasi. Yaya na ngai, oyebi ete mokolo wana nabinaki malamu. Obinaki malamu, namonaki. Omonaki loketo. Nasusulaka yo. Nasepelaki nango. Ah. Nabi ndeko na ngai abinaka malamu. Biso ya fumu, ndebolo loketo, naotala baketo, nabi ah. Nakokipe bango te, nga loketo nde loketo. Boye na ndako. Tozali malamu. Nazali malamu. Na bandeko nyonso bazali malamu. Bazali na mama na ngai azali malamu, papa na ngai azali malamu. Nazwaki mpe likanisi ya koya kotala bino na ekuke. Ezali malamu. Naza kobanga mama. Naza kobanga mama. Namonaka lokola soki na ye mama amoni te ndika komona ke nayaki kuna akoya kolobela nga. Mama na nga azali mama na nga azali mutu malamu eh. Ndeko na ngai. Solo makambo etali ngai na ya na ngai yo kokota te. Solo soki ngai nazalaki yaya ye azalaki leki tolingaki tozala na likambo ya boye ata moke te. Ngai nazali komibatela, ngai nazali koboya likambo. Yo ozali yaya na biso mibale, obotami liboso, omona moi liboso na biso, kasi omonaka ezaleli ya yaya na biso, omonaka ezaleli ya yaya na ngai ya mwasi. Yaya na ngai alingaka ngai soki moke te, ngai nakolinga ye boni? Yango wana boza kolinga bana basangana te. Yaya na ngai alingi ngai soki moke te, bana na ngai bakosangana na bana na ye ndenge nini? Atako makambo na bango epesa biso ndingisa te ke ya kozala mosika na bango. Biso bana. Ah, mais nani mama mama. Ozali malamu? Malamu mama. Yo oyokaka te? Boza bana ya biya te? Eh. Bozali kaka bamama na biso. Likambo te, toza bamama na bino, kasi ngai naboyi. Moto soki aboyi, aboyi. Bango bafanda na ekuke na bango, biso mpe tofanda na ekuke na biso. Biya levoir mama. Oyo wana oza komona wana toza bino na bino fois mingi. Nga na kokeke mazali. Otika makambo wana. Ye azali na bizaleli ya mabe ya tata na ye. Oyebi malamu yaya na ngai. Ye na biso tozali na tata moko te. Ye azali na ezaleli ya mabe ya tata na ye. Biso tozali na ezaleli ya tata na biso, tozali mpe na ezaleli ya mama na biso. Via tozali libota moko. Ngai na jo osalisa yo maseki te. Koseka na wana bolingi bosekana na ngai, jonga kende epai na tata na yo azaki na mama na yo. Jonga epai na bino. Kende na ekuke na bino. Jonga oyo ndako azaki te. Oyo ndako ya ngonga. Mama. Jonga. Yo te me ngai. Yo nani? Oyo te. Mbala nsima oya te. Yebisa na ilongo na yo nyonso boya te. Kokabona eza kota. Yo jo te koseka awa yo nini? Tozala beka. Tia yango wana. Yo tia yango wana. Olelu lokwa ntaba. Monene soki likanisi ya kotala biso yo okobengana ye obengana ye mpo na nini? Ntaba ya mobali. Ye ndeko na yo. Ye nani? Nazali ndeko na ngai. Dod. Ida. Tasaka. Au. Sala keba. Nzambe sala keba. Nati yo mosali sala keba. Kosekana na ngai te. Nzambi ye tasaka. Nga nalingi makambo wana te oyo tokabwana yaya alobaki ndeko asalaki nga nalingi wana te. Nga naza na posa ya kibondeko ndenge tozalaka. Na monoko ya mboka na biso balobaka soki moninga alingi yo, yo mpe linga ye. Kasi soki moninga alingi yo te, ye afanda na ekuke na ye mpo abatela kimia, yo mpo ofanda na ekuke na yo mpo obatela kimia. Nazali na likambo na yaya te. Via ti lelo nga nasosolaka te likambo yango ezalaka nini yo na ndeko na yo. Nauti kososolisa yo awa yaya na ngai, naza na likambo na ndeko na ngai te. Tososolisi ngai te. Nasosolisi yo, naza na eyano mosusu akopesa yo te. Napesa yo manioko okende nango epai na ngai. Merci. Kabudia milonguki. Enanie. Yuda kaka undiekole kwa mitatu miami muzimbongo za solo bozali bilenge, bilenge mabe. Ngai nasosolisaki bino te ete botia makolo na, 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 na ndako ya moko te ya libota na ngai. Bokendeki koluka nini na ndako ya noko na bino? Nani apesaki likanisi? Mama, ezalaki ya beau garçon. Beau garçon. Mama, matoi na yo ezali mpo na nini? Mama na ngai, esalaki biso mpasi na ntima. Yango tokendaki epai ya noko. Ah! Solo bopesi ngai mpe mpasi na ntima. Mama, ezali mabe te. Nasosolisaki bino ete bovanda na ekuke na biso, kokende esika te. Bokei na ekuke ya noko na ngai, noko na bino, yaya na ngai. Boyebi oyo bino boluki? Boyebi oyo ye alobi? Solo mama, biso olobaki eloko moko te ezalaki ya mabe. Bokendeki kosala nini? Mama, ye azali mama na biso ya kulutu. So oyo kuna azali noko na biso. Esalaki mpasi na kati ya ntima na biso, pamba te kozwa eloko euti na katikati ya maboko ya mama kulutu na biso te. Solo ezali mpasi. Esengelaki na biso tokóma na ekuke ya noko na biso mpo ete tososolisa ye mai nyonso yo ososolisaki biso. Solo yango esalaki mpasi na katikati ya Bolimbola ngai eloko nini elekaki na ndako ya noko na bino. Bososolisa ngai. Mama, ezali bosolo. Noko asilaki koloba ata eloko moko te. Mai nyonso Bokutanaki na nani na ndako ya noko na bino? Solo noko azalaki obele ye moko. Yango ezali bosolo. Esengeli naloba bosolo liboso ya mama. Strela. Okoki kokosa moto mosusu, me okoki kokosa mama oyo aboti biso te. Mama, tozalaki biso ndenge tovandi boye na bana ya mama oyo ya mokolo. Bazali bandeko na biso. Kaka eloko kaka eloko nazopekisa tongo, kaka eloko nazali kotelema. Yaya, eza yo moto omemaki biso, ezali yo te na ndenge nini yaya? Solo monoko na ngai ezali solo makasi, kasi soki bosaleli batoi, bososoli mai maso nazali koyebisa bino, bokozala bato lobi. Kasi soki botosi te, boyoki te, bolobi bosala oyo elingi motema na bino, bokobelela ngai, kasi nakoyoka bino te. Mama molakisi Queen Mother, kilo ya monde, respect na mama Fia, chef sonnerie, chef mama Lima, DJ Sam Mamona, maître d'école ya mama Ni, centre de diagnostic eyano chez papa Alain Moute. Bana nouvelle evac, bakolo mabele, basi mibali ya ba bon look, toleki bango na mosala, toleki bango na mosala, banzelu ya Nzambe, mame tozali banzelu ya Allah, bana ya via mama molakisi. Migra Nissan na Paris, Kelor Masungi, Yannick Lik Sambu, Zico Dilanda, ya Mama Dalia, Chef Jenny Abaranganga, Janine Petroni Wabiwa, Brigitte Amboko. Bana nouvelle evac, bakolo mabele, basi mibali ya ba bon look, toleki bango na mosala. Marius Nkosi le jeune David, tozali banzelu ya Nzambe. Respect, yeah, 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 yeah. Tozali banzelu ya Allah, bana ya via mama molakisi. Monica Chifuati, mosala se mosala, nouvelle vague se mosala, secret ya Queen mosala. Mwana mwasi oyo nakutaki ye na epertement, ye amoni ngai yuma, tala lelo ya nzuluki. Boni okomi nzuluka, boni okomi boye, boni okomi onzuluka mwana, boni okomi boye. Te. Chez la Vita.